Donc mpona yo, je trouve ça normal na rythme oyo mokili ezokendela yo. Pour toi, tu trouves ça normal lokola la terre tourne autour du soleil et puis autour d'elle-même. Donc yo ozomona kino nyonso ezotourne autour na yo et ezokende ndenge ozotanga. Mais nga na oyebisa, omoni vague ntango ekendaka yango moko, les gens trouvent ça normal, mais ntango ekomaka bwatu na kati, ekomaka risque. Par là, je veux dire quoi? Bonheur ozomona, oui, tu es aux anges, oui. Et pourtant, tu savais bien que papa azalaki moto ya tension. À chaque fois qu'il faisait ses crises de tension, endo ozalaka mpona yo. Dis-moi, Antonio Ntima, collègue na yo ti osisani baclasse, non, osekanga, non, ozoseka ngai. Ezalaka mpe bono, je me rappelle, omoni nde tovandi oko nde ovandaka na mama ntango ando opesa conseil avant papa kufa. Et aujourd'hui oseka. Papi, olobi trop. Ah bon? Oui. Ah bon? Olobi trop. Donc nalobi mabe na oyo nyonso nalobi na ye? Tala. Non, regarde-toi. Non, regarde-toi. Soki ata soni te ya jeune oyo obima na ye wana, soki oza ata âge moko na bana, ata âge moko na ngai. Tala nano âge na nga. Sikoyo ti mwa mpe nazoloba mabe. Naza yaya na yo. Non, tu sais- Okoki koloba na nga mpe na bato Non, wana te. na perda papa likolo ya buzoba na yo. Alors cette fois-ci na olinga soit koperdre yo to soit na perdre baneveux na ngai ngai. nakoma papa. Hein? Ngai nakoma papa, mais en tout cas okamisaka ngai biyokayoka. Hein? Biyokayoka. Non, est ce que oyebi pourquoi ngai naya kosotala yo te? Oyebi pourquoi nalinga sikoyo kotala yo te? Pourquoi? Pourquoi? Otunanga pourquoi? Mais oui, je Naye une fois nakuta sale garçon na, otunanga yo nani? Non, dis-moi. Nzambe. Ah non, ata ata âge ya baneveux na, ata ata âge ya mignon, ata ata âge ya Jagi, il me respecte. Dis-moi maintenant, tout ça pourquoi bandenge moko? Mais pourquoi pas ye azovivre derrière yo? Et puis mbongo ezofaire vivre eza mbongo ya famille na biso. Mais c'est quoi ça maintenant? C'est quoi? Wana Non, non, oteli mpo na nga. Nayoka yo te. Oteli mpo na nga wana, oteli mpo na nateli nga. mpo na yo, nayoka yo te. Nga mpe natelema. Ozosala bêtise. Eh, tala no âge na ngai. Ozosala bêtise na Ah, olinga mpe yebi. natelema. Ozosala bêtise. Non, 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 tosala na ndenge bien. Non, awa mpe nango ozokanga devant yo, okangaka natuni devant yo, okangaka problème devant yo, okangaka. Problème na yo eza, hein? Problème na ngo eza otika mwa mobali wana, c'est tout. Pourquoi natika? Pourquoi? Aza na âge mona bana yo. Oh. Mais nini? Mais ngai nalingi ye Nini bongo. nazotuna yo? Nalingi ye bongo. Ah, c'est quoi, hein? Oh, yayo problème eza, problème na yo eza nini soki ngai nazovanda na ye? Hein? Problème nga ezaki Oh, boni boye. aza âge moko na bana yo. Non, non. Aza âge moko na bana yo et puis eza respecté. Mais Eza okoki respecté. Eza okoki respecté. jamais kotelemela ngai, oki? Quel que soit problème, okoki kotelema te soki ngai nafandi. Elingi olakisa nini? Naza yaya na yo. Patricia, naza responsable. Nabengi yo na kombo Patricia, naza responsable, comprendre? Soki oza kozwa responsabilité ya bana wana te, charge na bango ekoya epa na ngai. Alors na ndenge ya bien, nabona kufa, nalanda papa place akenda po baneveux na ngai na bakotika kosouffrir. Liboma ye, ye ndapesinga liboma ye, nga nakomi nde liboma, nakomi kobela bela bela mpona yo. Liboma ye, ye ndapesinga liboma ye, nga nakomi nde liboma, nakomi kobela bela. Patricia, moi bolingo nga kabo napesaka yo, namonaka mwasi moko te. Tu sais, tu es vraiment mwasi oyo asali nga babien na bandenge moko boye nakoréalise te. Tu vois, bien sûr ke nde balobaka kabwe mwasi na yo aza plus âgé ke yo. Etali ngai te. Lelo Macron na France, Macron na mwasi, écart nga na yo eza nango moke, 10 ans, c'est peu. Tu sais, oza mwa mwasi na ngai nalingaka mingi. Nayebi te mbongo nasengaki wana mpo na na besoin ya 2000 $, nasala bamakambo, fo nasomba kar, fo nasala bamakambo ebele, bilamba eza te, tout ça là. Olobi nini mpona yango? Ah, bébé, nayebisaka heure nyonso, yo oza oyo ya ngai ya motema. Nga mpenza omoni nazawa, naza mwasi moko oyo en tout cas kaka ndenge olobi, ata mwa âge yango, hein, mwa âge yango ya mokie oyo ngai naleki na love. Eza mpe ebele te, 10 ans. Oui, c'est ça. Kabwe ta mpona mbongo osenga kutu 2000 $. Eh, bébé, mpo na nga 2000 $ eza mokie. Nakopesa 2000 $ te, osala yango nini? Ta omo baketch wana moko, baketch wana eza kutu biloko mo na opesa kaka mpona ba moyen de transport, mais nakosombela bachip, nakosala makambo ya minene oyo mokili ekambo. Kabwe, nalinga ko makasi, ozala na motema na ngai. Kabwe kosala nga mabe te. Est-ce qu'on promet nga nini po nga na olinga mama na olinga nasala fo nasala yango dans une semaine, tu sais. Bon, mpona wana nasengi 2000 dollars wana totya wana apart fonikola mwa mbongo mwa mokili fo nazala bamasa to bilobika nde bajane. Ah bebe, nayebisi yo nakosala yo nyonso. Ndeko na ngai aza na charge ya biloko nyonso to toteka lopangu, il faut devoir nga mbongo moko. So nazwi kaka mbongo wana, nakosala eloko nyonso tu oyo oza nango besoin. Kosenga ba 2000 dollars wana te papa, eza mokie, eza mokie na niveau oyo ya ngai. En tout cas eza mokie makasi, nakosala oyo ebele. Bosco nde naloba yo memaka nga toujours likolo. Non, je suis ravi, je suis ravi. Au niveau de ah nayebi te nana bayo obomaka mpo basumata neti telefone oyo déjà nazongo déjà mpo nayebi ke natya deya sim na kati na mosel. Kabwe, tala yo mpenza kolelaka lelaka te. Telefone, ah, telefone nde eloko nini? Napesa kutu minene bongo telefone, pesaka na moko epeka na moko mpo nayoka mwa bien. Bebe, pesa na moko. Liboma ye, ye ndapesinga liboma ye, nga nakomi nde liboma, nakomi kobela bela bela mpona yo. Liboma ye, ye ndapesinga liboma ye, nga nakomi nde liboma, nakomi kobela bela bela mpona yo. Olingi nasombela yo nini? Olingi nasalela yo nini? Olingi napesa yo nini? Koti ma makasi komama pecho shagia wa pecho aboyanga na loyenge shagi yo pecho shagia comment papa papa nga nazobenga otelema bongo yo aliboma to nini? Non maître, nde eza boye, ngai nazomema asali pompage, nayebisaki yo il faut otyelanga mai ya potopoto. Nayebisaki oyebisa mignon atyelanga mai ya potopoto bongo so na vide a esenga fo potopoto miliki nazala gene. Mais kasi alobaki deya atiaki deja. Mais papa atieni aventure toni te pale pale na nga moko so na bike botyelanga potopoto ekomi problème. Ayebisenga deya atiaki. Papa, nga aza moninga na pusama awa oloba otenga nga moninga na ta jour mosusu bino na ndako mama na osala yo mignon mignon. Tala mwende na boye, je suis sur le point kobenga na bino na ndako. Trop c'est trop, te bozotyanga mal à l'aise. Mwana na ngaka moto monene tata nde nda nazongi nde nazalaka te. Oyo nini yango boye? Benga na mignon, c'est quoi ça? Ya mignon. Ah, donc ndako na nga moko otyanga mal à l'aise, naoyeba su te, naoyeba te. Di mignon ayebisaki oteke mama otyelanga potopoto na mela. Nabia obike yo olekisi na palo. Donc Shagi ye aotinda yo oyebisanga mignon natiele mai ya potopoto amela. Mais Shagi oza bolole mobali benini. Tala, omoni yo olekisi mama mpe aza te. Shagi, kanga na porte wana, kanga na porte wana. Donc yo se bato do yo modondwa nga ti porte. Ok ok. Ok, naoyeba lelo. Yoka yoka yoka. Zelo komona. Yoka sikoyo yo nde olingo nde oza olingo osala. Zelo komona. Tolingo osala nini? Yo zelo komona. Papa na bino akufa kala. Zelo komona. Beti na ngai walo yango osala pamba ta tunani nakobeta bino mibale na bisi bino likolo. Yo Shadi, tala Shadi. Saka omaka moko ozopona na matembela bozela yo yo mignon. Mabia. Shaki. Otika go. Papa naza papa na yo. Oza bilaki mabe mpona kobete mabe. Papa na Shaki, Shaki ozobanga. Shaki, longwa, longwa no Shaki. Shaki longwa, longwa. Longwa. Tika kaka, tika. Te, yoka no, wana nini? Wana sinema. Pecho kana olakisa. Papa tika. Olakisa nani? Shaki. Papa. Papa pardon, pardon papa. Pardon. Oyo nini? Oyo nini nazomona awa? Oyo eza libabe. Éducation opesa bana ngo. Nzambe. Éducation opesa ba afa bata oyo. Makambo nini balukela ngai? Yaba, bozoli bilakeli mabe. Nzambe. Oyo papa na bino, papa na bino kabwe. Papa. Lobaka bien, papa banani talo. Tani masa. Papa na bino. Esika motema na ngai elalaka eza awa. Eza awa. Eza nini? Aite maman. Limwa miso nanga longwa. Yo na longwa longwa. Papa. Yaba, yaba, oyo eza bilakeli mabe. Oyebaka oyo. bozozwa eza bilenge mabe. Oyo aza mobali na ngai, papa na bino. Ok, il faut barespecte ye. Obiki mpo mama ye. Bima, bima. Oyo na nga nasala. Bima, bima, bima. Bima, mignon, nakolobaka te. Ok, totala. Impoli. Mais Patricia, te, kolobela yo te, komeka oloba nga lelo te. Eza nini? Trop c'est trop. Bana ba mwasi, nga kobota bana bana bilongi mabe, nga kobota bana bilongi mabe. Ata yo moko papa, ata yo moko papa. Mais écoutez, c'est ma maison, c'est ma maison, nakoza libre. Te, nde na boye. Napekisi yo te chéri. Oyebisi yango fana ke poto, na poto na olongolela ma na tika to lopolela. Qu'est-ce que ça fait? Nalobi eloko te, napekisi yo te. Mais papa, napesi bango une semaine, mpo nga na fana azala libre. Poso na nga libre fana ba sous culotte. Soki nga fana sous culotte, nga moko na fana sous culotte. Ndako na nga na sala. Bébé, tala tobongisa. Eh, tobongisa. Tosa mobali na ngai. Ngai nde nalinga yo. Ngai la préféra na ngai yo. Kolanda mama bana te, eh? Kolanda mama bana te. Eh? Yo landa nde ngai. Landa nde ngai mwasi na yo. Boye na bana kitoko te papa. Patricia, oza buzoba. Nga kokita boye ta nga fana kita fana ke esika mona omela mwa whisky mpo esprit nanga ezala na se ata gene ata nini mpo nini na bona na kanda. Nazoyeba te papa. Pesa pesa 200 dollars mbango, 200 dollars mbango na bima na ke. Papa. Te mpo na kokita nga kofanda so esika mona pecho na nini na bunde ngai te. Pesa nga 200 dollars oyeba nini. Nayoki nayoki chéri. Non pesa oyo nyonso oza nango besoin. Na pesa oyo nyonso oza nango besoin opesa chéri. Boye te. Nalingi okita, nalingi okita pardon. Non, trop c'est trop. Et puis praticien, nga na okita boye te. Nga na okita boye te. Nga avant na kita, il faut pesa nga mbongo. Et puis nayebi te, ces derniers tozo pesa nga pesa mbongo te. Nga na vivre la mbongo. Nga na vivre la mbongo. Yoka ngai papa. Pesa 200 dollars. Ces derniers temps oyebi po naza na ngo. Naza na po mbongo makasi mais na promettre ngo napesa ata 20 dollars sikoyo teka chaîne olati nga nake mpo nga nga boye nakoka te napesi ngo ata 20 dollars sikoyo ekosala ke ozala chaîne ata eza kuna ezala ata 40 dollars mpo nga fona mela trop na na kanda sola bomi moto alelo te sola bomi moto alelo oyebi problème naza nango oyebi naza na problème ya mbongo makasi papa nakopesa tala nakopesa 20 dollars ozanga na poche comme ça na promettre on opesa ça va nga avandi wana naozela mbongo ala jete naozela mbongo comprend nga naozela mbongo ça ça va bana bamanke ngai nga bana tobota no bakoka na bana liboma ye ye napesi nga liboma ye nga nakomi nde liboma nakomi kobela bela bela mpona yo liboma ye ye napesi nga liboma ye nga nakomi nde liboma nakomi kobela bela bela mpona yo Olingi nasombela yo nini, olingi nasalela yo nini, olingi napesa yo nini, mpo yo lovenga trop mimi, basalelaka mwasi ndenge nini, mpo mimi okomisi ennemi, mpo nalova yo trop mimi, yango okomisi nga kizengi, basalelaka mwasi ndenge nini. Non, partout, partout. Cette partie, na ngai ba réflexion ngo ko Bella Dinganga azo partie nyonso, azo ma appartement familial. Et puis partie oyo papa Kololo Ifaso, oyo à Paris wana. Ye akomisa ngo abe asa mwa minute boîte pona ye moko so azo. Boîte na bandal. Boîte na bandal. Poto nyonso. On a quitté la photo mais dans l'ensemble. Gérard aza. Oyo mokuse te Marcus Makila oyo ya molai wana. Kaka boye bapesi ye mbongo ayebisaki ngai atya koto noir mais na kamwa tie na ndenge na gérant akomi okomande nga pasi. Mais mon frère, on a travaillé après, il faut oyo ba comprendre. Non, c'est là na comprendre bango neti boye. Neti Farah na pasole yango. N'est-ce pas Marcus? Gérant akomi ozwa ne charge motuka na ngai atambola ye nango mpe enfin enfin omoni ba travailleur mpe babongaka. Non, mon cher. Zela toyoka te mon frère. Nazwaka Marcus neti ndeko na ngai po aza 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 soki neveu ya José Makila parce que ye mpe aza Marcus Makila. Abima na motuka azonga tala tala parabrise. Marcus frère yo. Non, gérant, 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 espace na. Omoni mwa mosala mpe ebonga baloba nde makili makasi bongo te. Bongo ayoka te. Un bon un bon chef ebongi azalaka voix likolo. Mwana mosala mpe bazala ne bongo te. Un bon chef ata balingaki te mpe badiscipline mais yo il faut kaka s'imposer. Mon frère, dans toute chose, il faut dialogue exister. Parce que mon vieux Eric Kabongo, le superviseur, oh là là, ah, ça séjourné à qui? C'est ça qui est Non, Eric Kabongo, le superviseur, aïe, na flata Jeffer, na pesi mutu kabata mwana. Kwa nini? Un gérant Marcus Makila apanzi yango. Apanzi yango puis la sepela na ye. Akomi mpona nga ntina couleur otia na appartement. Vraiment. Non, mon frère, mon frère. Bonjour, mignon. Oncle. Comment? Chaki. Oncle. Comment? Ça va? Euh, Freddy oyo c'est mes neveux euh, Mignon et puis Shaggy. Oh. Chanter hein. Ah merci, merci. Police ba neveu hein. Atata, ba mandefu. Ngana mandefu costume. Ok. Moi désolé mais biso bongo. Kasi ye nde moto biso kaka alingaka koya na ntango aza kotonga flat. Mobulu mais lelo atanda kongo. Vraiment. Quelles sont les bonnes nouvelles? Mon frère, s'il vous plaît. Tobenda na ndambo, excusez nga, to clôturer kaka. Mon frère. Wani, au parquet sous mabe. Ah, non. Dubaï, tout le monde Dubaï au parquet, au parquet. Vraiment. Donc quand on a ce que dit Dubaï, j'ai quitté na ma tête. Là na voyagé là na Pardon. Ah non, mon frère, voilà. Non, bon, bon, solo là. Mais frère, bon, bon, vous savez, nous sommes là. Naloba te, yebisa nga ke non, asombaki so batuk, o batuk. Attends, monsieur Zanzili. Yoka nde moto apesaka ngai. On se voit. Bonne chose. Ouais, on s'appelle. Ok, dès qu'il y a un comique dans la Nayebisa ko funa changer ba listre o. Funa longola nyonso eza na kati na tia ya sika. D'accord, dans ça aussi. On s'appelle. Ok. Je suis avec quels sont les bonnes Shaggy, Mignon, bonne. Bien, oncle. Oncle, mandako mpena, oncle, ça ne va pas. Bino bozanga su makambo te. Oncle, ça ne Oke va pas. boîte, bakangi bino na boîte, ekomi ke non, ekomi, ekomi, ekomi. Oncle, oncle. Eza kutu te ko bakangi biso na boîte moko boye tosalaki mobulu nga na Shaggy te. Oncle, so omoni toye ntongo ntongo boye nga Mignon na Shaggy, oncle, mama mpena na ndako eleki. Oncle, comment possible yo okondomaki mama, mama Patricia? Mama omo abeta na jeune moko boye ayaka na palais, otali jeune yango et puis so afai na salon azwi makolo na ye mibale atie likolo ya mesa et puis songa na oloba na ye mama azokotela jeune wana. Oncle, songo oloba be mama azokotela jeune wana. Hein, oncle, ezalaka te. Shaggy nakosi mamu na oloba. Oncle, ezalaka te. Shaggy asima mongana bana oncle nakosi. Okosi te grand frère. Ah, oncle nabi na yo toujours mosusu oyo akaki Mignon nasali teka na palais. C'est bon. Hein, oncle? C'est bon. Oh. Donc, c'est bon. Maman na bino ti lelo azalaka na jeune wana. Nayebi te. Je n'arrive pas à comprendre. Aza piqué par quelle mouche, ou par quel moustique. Nayebi te, hein. Omoni papa na bino, papa na bino fut un grand responsable. Mais avant d'essayer à papa na biso so bakabwanaka, oyebi ezali pourquoi? Akomaki komenacer mama bino ntina nzela. Osiko kozwa jeune, jeune. Si aza ba génération mona bino, so akomi kozwa jeune, yebisanga. Et puis soki arépète bobeti ye, mama bino ngai intervenir bosimbe na nzoto. Et puis ba passer ba nini? Que vous avez impoli? Oncle. Que vous avez impoli? Oncle. Moi je vous encourage. Soki ameki et puis atindaka bino. Atindaka biso même natokele mai. Oncle. Shaggy, Shaggy aza fatigué. Shaggy akotelaka jeune wana. Shaggy oza ndenge. Mpona osala nini? Non, apesa ko combien? Apesanga eloko. Elambo latina eyelaki yango. Eza yo moto opesanga. Sikoyo. Hein? Oncle, en plus, oncle, nga nakono vérité, oncle. Lopango wana ya ouais. Oncle, nga nayebi ke c'était Kami. Hein, oncle, c'était Kami. Oncle, mbongo wana na nditso nde oncle, mama yeba te. Opesa biso ngo na ndenge ya kobata. Oso ayebi kaka tozwi bala. Erokremaka. Ya solo. C'est bon. Oh. Ye otikela ndako. Otikela ndako. Na ye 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 jeune wana aza wana. Aventurier wana, jeune wana te aventurier wana aza wana na palais. Otike na palais. Ah, otiki maître aza libanda wana. Maître libanda. Aza wana. Aza wana. Oh. Jeune moko boye kutu ngai naleki ye non aspect. So batembisi nga na boye na jeune wana. Yebisa maître afungola porte. Jacques Kota, yebisa maître afungola. Liboma ye, ye ndapesinga liboma ye, nga nakomi nde liboma, nakomi kobela bela bela mpona yo. Liboma ye, ye ndapesinga liboma ye, nga nakomi nde liboma, nakomi kobela. Nabengaki bato basobe lopango, bayebisaki nga deja baviraki mbongo na compte na biso. Obi ngai naza vraiment na baproblème, naza na baproblème makasi. Papa akufa, mama akufa, atika héritage epai ya nga na yo, atikela yo moko te, ya biso mibale. Yo okoki jamais kokota na basentiment na ngai, po namoni vraiment okomi kokota na basentiment na ngai. Yebisa ngai, naza na mobali te, papa ya baya bakufa, papa ya bakufa, natikala ngai moko. Mobali oyo naza na ye wana oyo azokokisela ngai baposa na ngai nyonso. Yo jamais okoki obima na ngai, yo kolala na ngai te, yo okokisela ngai baposa na ngai te, osisa basentiment na ngai te. Oyo azosisa ngai basentiment na ngai eza ye wana kabwe. Alors problème ya, ya yo na kabwe eza nini? Eza nini? Hein? Yebisa ngai vraiment nayeba. Mpo nini olingi kokokisa ngai toujours bapasi? Mpo ozolinga te ngai nazala na esengo. Ozolinga toujours nazala na mawa. Moto azokokisa baposa na ngai, azokokisa basentiment na ngai. Eza ye wana kabwe. Yebisa ngai sikoyo nasala nini? Hein? Baaffaire na ngai ekomi kochite. Makambo na ngai nyonso tu ekomi kokende mobulu, nazoyeba soki nini nasala te. Ntango nabengi nayoki ke mbongo deja bavire, yo nde moto oza na contrôle ya makambo nyonso, papa atiki yango na mabongo mpo yo oza mobali. Naoki mais oyebi mpo ya nini mama nyonso emarche te? Oyebi mpo ya nini? Tala yo ti mitala yo, tala mobali oza na yo, tala age ya bana yo, tala age ya maleki. Ntango omona bongo omilobela nini? Et puis tu vas te plaindre que non, maman nyonso esimba te. Patricia Belle, est-ce que oyebi ke papa akufaki mpona bozoba na yo? Yo moto oboma papa? Yo moto oboma papa na bozoba na yo, na betise na yo osala. Bapekisa ko likambo oyokaka te, bapekisa ko mobali ozala na papa ya bamignon na papa ya bashaki, kobetaka na babalabala, kosala nyonso. Ntango nde ozonga na bato ya papa yango, tosaki papa te, otanga minute otanga te, oza chance ovivre babonheur oyo bajeune fille ebele baluka kozwa, mais yo otikala kosaisir opportunité wana te. Et aujourd'hui olingi se plaindre que non, rien ne marche. So dis toi pourquoi nga makambo nango ezosimba, ya yo ezosimba. Toza sur na temps oyo bamani ekweyaka likolo te, Patricia. Le temps est révolu. Basi ya bagenre na yo oyo babimaka na bana mikie, elle n'existe plus. Obima na mobali oyo aza presque age mwa eloko moko boye, age moko na mibali na bana na yo, et puis osala bétise. Bana Shagi aza wana, Mignon aza wana, respect nini? Et puis pour ton information, oui, l'argent était bien versé na compte na biso. Baversaki 500 000 parce que tokabolaki parti ya villa wana, ndambo wana mosusu fo tosilisa procès nango. Sur les 500 000 oyo toteki lopango, 500 000 nalongoli commission, nalongola parce que oyebi papa atikaki ordre ke non, na chaque bloc neti wanda oteka, fo topesaka avocat na biso pourcentage. Nalongoli pourcentage ya baavocat ndenge papa ye moko atikaka ordre. Jusque là en tout cas, mabe na ngai na oyeba te, je n'ai rien modifié. Mabe na ngai na oyeba te, mbongo etikali, nalongoli part na nga. Fo nazala franc vers yo, part na yo, fo nazala franc, part na yo na touche yango te. Nafungoli compte bancaire na nkombo ya Shagi na Mignon, na verse mbongo wana, ekomi sikoyo na gérance ya Shagi na Mignon. Quoi? Jusqu'à ce que okozwa responsabilité na tant que mama ya bana wana, ofoutre d'ailleurs mwana wana salité oyo akodaka tout autour na yo wana, je ne sais pas moi, nde okozonga na possession ya mbongo na yo. Jusqu'à la preuve du contraire, ngablanga kogere compte wana mpona kodepane Shagi na Mignon. Donc mbongo wana, bana na yo nde moto bakoherite yango. Je parie, soki okwei na baaffaire na yo mpo ondima kozwa charge ya bolole ya zoba mpo na mobali wana oyo obimaka na ye, ata otelemeli nga to olakeli nga, nazoloba ngo, ata otelemeli nga olakeli nga, ekozwa nga te, mpo Satan akuta kozala pour ngai. Nazo épargne na mabe tanke ndeko na ngai ya mwasi. Tobotamaka, tobotami kaka mibale. Et aujourd'hui, si par malheur eloko mabe ekomeli yo, mwana Wana salite ana famille na ye, aza na famille na ye, akokende akovanda kimia na mbongo na ye oyo azoyiba, azoyiba, azoyiba. Zela. Donc je pense que j'ai été clair na yo. Tosolola bien, tosolola bien, tosolola bien, tosolola bien. Naza na eloko ya kozwa na yo te. Ah. Eh. Yeah, yeah. Chester. Kevin Boy on the track. Boma. This track is already sold. Gala commune de Liboma. Hey, Jetsa. Liboma ye, ye ndapesinga liboma ye, nga nakomi nde liboma, nakomi kobela bela bela mpona yo. Liboma ye, ye ndapesinga liboma ye, nga nakomi nde liboma, nakomi kobela bela bela mpona yo. Olingi nasombela yo nini? Olingi nasalela yo nini? Olingi napesa yo nini? Boyo lovenga trop mimi, basalelaka mwa.